Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, bafonko te mpe bakufi. Lala lulala toleloso na ndonge nga wana ndumba azwi permis papa lopanga abeli liboma. Simo Poso libanga gologota eh? Mbwa rouge keba nioka akoswa biso ebelebela te tokolia bongo. Ebelebela te tokolia bongo lalalala. Yaya toza na sango ya kitoko te. Napesi bino na mbote bisika nyonso bozali, grâce à Jésus de Nazareth ezala na bino. Yaya, mama vanda, papa vanda, yaya vanda, koko vanda, noko bovanda, vraimen tosolola likambo eza ya biewa. Omoni ndenge tozobalana na bapoto bo nde tozobalana bo toyebi na biso tozoyebana mpe te. Mabala mosusu kaka tokutana biso mosusu na salo drapeau tolingani, mosusu tokutanaki na wenze tolingani, mosusu tokutanaki na avion tolingani, mosusu tokutanaki ya mosusu kaka na likelemba tolingani, ya mosusu kaka na baassociation nde tokenda koluka mikanda tolingani, mosusu tokutani na baassociation kwanga na piodi tolingani, mosusu na kati ya bisi mpe kaka tolingani. Kote nyonso bolingo eyaka, me siko ntango ozolinga ifo oyeba mpe moto yango aza nani. Kolinga eza nango likambo te, me siko ifo tiaka makambo nyonso pa na Nzambe, ke Nzambe aguide yo kitoko, parce que biso totunaka te. Omoni petite wana ndeni e azala mwana malamu, nga nalobi bongo, me yo moto okomona makambo ntango kozwa ye. Nga epai na nga bombaka bizaleli, nga namonaki mwana malamu wana mpo tozalaka ne mingi te, me yo sikoyo moto okovanda ne mingi fo oyebi, parce que oyebi esika abimeli te. Mobali mpe esika abimeli boyebani te, mwasi mpe esika abimeli bokutani kaka na salo drapeau. Wo salo drapeau esili kende te, yokangami na ye keba nioka akoswa biso ye. Ndenge makambo ezokende na mokili, il faut toza mayele kote wana. Ndeko na biso ya mwasi, omoni berere ndenge eza o te, basi mpe ya infidélité baza bazali ebele, o te mibali, non non non, basi ba infidélité mpe bakoma ebele. Botika mpe kolobelaka bandeko na biso ya mibali. Ndeko na biso wana mwasi bazalaka na mobali ne awa, ndeko na biso nzoka soki abengi bandeko ne, mobali ayebi kaka ke ye aza mwana moke, nzoka aza soso akongo akomela na kati badubai nyonso ekoma o ngolo moseka bango wana linyoko bachasseur batika na zamba esali kimpuku esali kwanga. Bango wana aza kobima kaka lokola mwana moke oyo bana nde bazalaka bo bamisusu si bakata banzoto mpo tokóma na biso banaturel aka su mingi te, baartificiel. Mosusu atia Dubai wo evengulu nzinza wo, mosusu abamba Dubai wo, babina kobamba mpe Dubai ekomi ngabi o babinoka bakei na noko singo ekoma ngabi e lala lulala tolie loso na ndonge tekele bumba mabe bando kota. Bato bakóma na bango na baartificiel ebele ebele. Mosusu azalaka bomona mama soki moninga eloko moko ezoningana te, seke keba abambi awuti Turki eh? Yango soki omoninga ezoningana te, awuti Turki. Misusu batie na minoko babina misu kutu bakomobenda ngabi o oh, babi na Dubai ngabi o oh, babi eh, yo ana retard. Nde bato bakóma na bango nzoka ndenge abengaka bandeko ne na Kinshasa na ye, abengaka bango ka bayaya. Mobali mpe ayebi kaka ke wana bayaya na ye. Omoni ndenge ekendaka, boyebani te yaya nde mpe sokende wana mama mobali mpe amoni ne normal te, abenga ya songolo ya songolo. Nzoka ye abengaka bango mpona technique du commerce, nzoka wana bayaya na baleki na ye asimbisa mobali tous lala lulala ibrato piana mboka eza likolo etage nana kokitisa biso. Patrick Beckham, nasepeli na geste na yo. Oh ya makambo ka ndenge ekendaka papa papa papa, ndeko na biso bakoma kobenga yaya yaya yayu yaya ya bimaka nde ka mwana moke, nzoka abota mwana moko aza na 25 na Kinshasa, abombela mo 25 abombela mpe mobali abota na ye te. Virginie bakoma na bango kotia biloko balitinzila mbongo na kati biloko ebele. Omonaka mwana, ozomonaka mwana mwasi akangama keba nguma mela mobondo. Papa verifiaka koboma na mwinda te, tala malamu osimba tusi o Virginie la okosimba tusi. Ba Virginie la batikala na nini na océan eh? Na fleuve du Congo, fleuve Zaire eh? Batikala kuna. Mwana mwasi wana mpe kaka mema ndeko te kokomisa motu ti na niveau wana, oza ndoki. Ozoyoka ngai, émission neke komela yo ate omonaka te, okoyoka nga na kote na ndako na bino. Yaya, bopanza émission, ekesunga bato ebele. Mwana mwasi anasalaka ne kaka bongo mpe ndenge wana kaka ya mosusu akotinda mpe mobali mpe ayebi kaka wana baleki na ye. Nzoka omonaka ya na biso atika mwana moko, ngambo nazwa ya charge. Nzoka mwana oyo aloba atika en charge wana, nzoka mwana ne abotaka, abotaka na Kishaka, na Kishasa, na garçon moko boye ka ya nini, ya Lingwala. Natangi Lingwala ya monene, bokende koluka. Abota na garçon yango na Lingwala. Ye batindaka nde mpe kaka mbongo oyo, babiloko nyonso. Mobali mpe abia te, abia te, il faut loko ozwi charge aider leki, mwana mama leki na bino, ngai na kozwa mpe charge nabakisela. Bafutaka babiloko, batinda. Nzoka mwana na ye nde wana bazosala mpe makambo te mpo aya lokwa grande sœur atika ye bongo. Mpo ngai nazwa ya charge, natotina biloko mpo mwana aya mpe poto. Oma ndenge ekendaka, lala lulala depuis Kipomba, ekendaka bongo, eh? Mwana mwasi wana mpe problème eza te, ti bakoma osala mpe kotinda biloko, kotinda biloko. Mobali nde ka tokendeki bavacances boya nde mpe nga mpe nawutaki, touti vacances ndenge wana. Yaya, lisolo eza ngambo na ye nango nabombeleki bino. Nabi naa na 15, naa na 15 biloko ya bio. Ngambo na nga moko tengwa makambo na moto abeteli nga te. Nga moko nazalaki wana Kinshasa, ndenge ka tokutanaka kuta babinoko bakei na yaka ndoko simo yo tolingako parce que yo olobaka makambo ya kitoko, oyebi mpe koloba. Nga bino aza na ore, eza na kati ya nzoto, evanda na kati, eza likambo ngolu. Yaya, mwana mobali wana mpe afandi, aye na babiloko tututu. Soki ake mpa na bango kuna te, apesi adresse ya ndenge topesaka, bazoyamba ye. Abi ye nazomona confusion na mwasi na nga na bana. Yaya, confusion sikoyo ezosala ye, abengaka bato wana yaya, azomona par rapport na bango mwasi naza mokolo. Lala lulele ebelebela te, tokolia bongo. Odeti nzongo yanda, nakotia na miniature yo nde naokaa na yo, nakotia na miniature nani, mama présidente ba bagaulois, nakotia na miniature zeya, naokaa na yo, nakotia yo. Oh ya mwana mama azo confondre, abi nazobengaka mpe bayaya, nzoko bazobenga baleki ya mwasi. Mwasi sikoyo nde mokolo, eh? Obika basobaka minzoto mike, amela mbula basoso ya Kongo, oyeba te. Okotia na soso ya mwana moke, okanisa ye mwana moke, nzoka abimi mokolo. Nzoka mwana osote mwana ye okozwa mama, nzoka nde banzoto bamela wana. Oyo basalaka mingi bakura histoire na géographie, eh? Lala lulala Claudine ye la femme de Fally na Grenoble, mboka eza ya koyinda. Yango wana ekendaka bongo. Ndeko na biso wana mpe mama azotala ate botama kongolo, oyoka elengi, azotala mpe kaka, azotala bazotinga mpe babiloko aya, azozonga nini nini, okuti ya nani boye, aya nakuti ya nani bien, okuti ya nani bobi. Ah, nzoka siko mwana wana, mwana oyo ya bota azalaka suku nete akóma na Matete. Mwana wana oyo nini, oyo ya bota afandaka na Matete pai soki papa, papa na ye, soki mpe papa palenga na bino toyebi te, akende afandaka kuna Matete eza ebele. Ye sikoyo ifale akende kotikela mwana na mpe biloko, akotikela mwana na biloko. Ah. Nzoka sikoyo kuna bazosala projet. Mwana yango sikoyo ya mwasi akomi na zemi. Zemi ya nani? Keba nyoka akoswa biso ebelebela te, tokolia bongo. Atotia elongi ya mawa, olia te. Lala lulala, keba na bamansoni, bato balinga kolamba biloko ba 3 jours, 4 jours, bango wana bamansoni, songi songi, bamansoni, eh? Mansoni bango wana. Yaya, mwasi mobali mpe atiki biloko, azongi na ye onte ya mama ndenge nini, ye babenga mama ndenge nini. Nzoka mwana wana nazema 3 mois, mama ndenge nini, bato tololi wana mpe esilaka te, esili azongi. Amona mokolo mosusu avandi epa na bango, voiture moko eye. Yaya, Kinshasa eza na makambo mosusu, so babetelo te, obi ye mosusu makambo mosusu oyo baoloba no yango mona ngo lokola lokuta. Nga moko naza témoin. Mwana mwasi wana bamonaka voiture eye epa na bango kuna, epa ya bagarçon wana na bandeko, na bandeko ya mwana mwasi wana. Ah, ye sikoyo azalaki na flat, eh? Ayeki na flat, aye sikoyo, aye otalaka nde bayaka kotala bandeko, aye otala bomona, oh. Oyo yaya yaka na makambo moko eza awa. Ah, makambo nini yango noko noko yaka noko yaka. Baye pe wana abi nazoya nautaki na makambo na ye ya bandako ya lupango ne papa pa aoya. Aya otala bo akuti oh. Me mwana mwasi oyo nauti otikele bilamba mwasi eh, nani baleki ya mwasi na nga oh. Bango sikoyo babi oh, wapi yo ozoloba bi oyo oh, baleka mwasi na nga tututututu bango nyonso akuti 4 personnes oyo abengaka bayaya oh. Nzoka mwana na mutu basente neve na ye mutu asente mwana wana lala lulale nguma mela mobondo Ebelebela te tokolia bongo. Ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma tande ebelisi bato liboma na lupanga. Mwana mwasi oh, ye sikoyo azotalatala ah. Baye kosala ni ye akanisi baye kotala ye bakomosolola oh. Abi oye oh, songolo pakolo oh, ndenge abi oh. Yo ozalaka abi oh, kasi opa na biso epai ya mama tututu oyo neve na ngai yeyo oyo nalingaki tobanda osala makambo ezosimba te abi oh sebe makambo nini ozolobela biso babi oh awa esika excuse awa esika bokoti eza pa na biso grande sœur na bango ya na ya na mama na bango oh, mama na bango aza quatrième na biso ba neveu, neveu na nga o neveu noir abi kasi nani ye moto atie mwana biso zemi atie mwana bino zemi ah. Abi yaya yaya bana mama atie zemi eh. Ah. Mwana nani kasabi oh kasi nani mwana kasabi ah, nani beau-frère bozo compliqué ka biso bonde kasi mwasi na yo mwana ya liboso yeyo ebelebela te tokolia bongo yaya siko balobelo bongo omoni sikoyo infidélité bolobako te mibali misusu ba infidélité basi oyo bakoma infidélité pardon abi esisi ye mayele abi noko simona tiakaka nga moko nazalaki na Kinshasa lisolo wana abi o oh, me oyo oh, mwana mama leki na abi te mwana ne ya liboso wana aza yaya na biso grande sœur na biso obongo semeki yo osala makambo oyebi te bongo yo ozalaka na mwasi oyebaka makambo bien te ndenge nini ye mwasi ayebi biso te kabota awa yaya bombe sur bombe abi yaya ndeko na nga mobali asila mayele asila mayele oh mwana na ye oto mwana ya mama leki na mama leki na biso nani grande sœur mobali mwasi na yo aza ya na biso oyo mwana na ye ya liboso azalaka azalaka sikoyo kota papa na bango baye kotika pa na ye pa na biso ba, nani akomi na zemi yango wana vraimen makambo ya poto na bebisi ye moko yango toye kotika ye aye kolakisa biso mobali yango awa nzoka mobali aye kolakisa pa ya neve ya, ya, ya mobali na ye yaya omoni desordre okopesa sikoyo mobali ya bato faute ngabi eh, ntango alakisi nga foto moso ngabi bongo ozomona mwana moso amwana moke moto alandaka 5 mboloko akangi 4 moko akufi na pema aza moto alelo te oyo moto abata ntanga baperiode ya babigudi te baperiode ya batanga bavonga ye batakala te eh, aza moto akala na kote nyonso nga baza moto alelo te mwana mwasi oyo eh, oyo eza bikende bizonga bango oyo te eh, tika mbadi makambo ngo ya te likambo bongo eyapa na ngai te eh? Tobwaka soyi eh, ngai nalobi o oh! Ongabi oyo aza mwana moke te oyo babanda kotekela bamama mobutu bamaki bango te bango banda kozonga na main d'œuvre bango bamuta kala eh, na elongo yango sikoyo etele ekomi eh, ngabi elongo yango etela mo esali mo soki ndenge nini ondenge elongo ya nani ya, ya la, la brine masabina defete ya nani eh? Ya mobali ya, ya, ya jani eh? Ngabi aka motema mabe lokola ka mwasi ya jani nani eh? Defete na biso jani nani la brine masabina bafongwe na bango bango oyo te nguma mela mobondo ngabi ya ba la brine masabina bango oyo bafomomi bango oyo bango wana yaya yo obotana okobomba mpo na nini okobombela mobali yaya abengaka bandeko no nyonso ya nzoka baleki ngabi asimbisi na mobali batutu yaya. Keba na kobenga yaya osimba touche. Keba talaka. Abengi yaya na sentiment yo benga nanu benga ta sœur. Komeka na ba yaya to kosimba touche. Bato mingi bakoma na ba jeu wana. Apesaki nga raison ngabi e masoloka natalika mosi ngabi o moto arie moto amadaila moto atanga peniso moto akala te Eh, moto akala moto baperiode mamandrandel bata lelo te Keba nyoka ebele ebele te bokolia bongo bango wana eh, nguma mela mobonu mwana mwasi ngabi yaya na ndenge discussion ebandaki simba simba oh semeki nzoka akolisa mwana bo ah. Kuna azobima mwa ah, na poto aza mwana moke eh? Kuna abota na ye na Kinshasa bo omoni biloko yango ya yeba moto ozovanda na ye moninga malamu aza ni Jésus de Nazareth. Tala nde basimbisi ndeko na biso tusi abota na ye me abombeli motu ekendaka bongo ekendaka bongo na buzoba kasi ti na buzoba yaya bozala mayele naye kopesa bino kaka toli apprendre ou alese mpo miso eh, noko simoyi mpe makambo solo nalobaka ata lelo tata lobi bobeya ngamba nga moko na Kinshasa lisolo wana eza bona maboko mwana mwasi aso babenge telefone toye nako rapele bino ekende aziza ngabi yaya soko boto abi noko simo ndenge nazoya boye ngai naye kozala ngabi kozala opesi mbwa makaka azwi ngabi basa boye bamaziki na nani bamatsoni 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 balambaka biloko ba 3 jours 4 abi kaka ndenge ozoloba bonoko ngabi azomona aza mantsoni baso balambaka biloko ba 10 jours ba 40 jours bango wana bamatsoni Koya kotia bato ba desordre ndenge wana obutu ozobomba mpona mwana moko okende kobomba awa obimaka soki oza na 40 nzoko osoli okomi no na 50 ozokende mpe menopause kote nyonso okoma pembe pembe ata otie yombo ekokoma kaka pembe lala lulala ebele ebele te tokolia bongo ekendaka bongo Patrick Beckham ekendaka bongo Soleil Wanga Jibe Piana ekendaka bongo ebele ebele te tokolia bongo tokolia biso bongo Mawa oya kobimela bato lokola mwana mwasi moko malamu nzoko bota lotika obomba mwana sikoyo mpo nani omotikisaka kitoko te masolo akala Bana mama nayebi te soki esukeli bango ndenge nini na mobali butu malamu parce que eloko ezoyebana te parce que yo ozo bango mpe kuna balingi mwana natikala kuna te ezalaki likambo ngambo na ye na lisolo wana nayeli bino lisolo wana lisolo ya bio nayeli bino lisolo ya bongo bokeba na moninga malamu toyebanaka esika towuteli te esika babimeli te place bafandaka eza nini te nzoka lupanga na bafandaka lupanga ya nani ya kota na lupanga famille oyo te mama na biso asomba lupanga nzoka ya bango te omoni nde bakosaka toyebi nyonso lupango masoko ozobima obimi boye ozoyeba te naza na veni nini naza na veni baveni esangana lupango ezalaka neti soki ndumba akimi mutu mbongo ayebi sika akotaka batinele eh? boyebi bapapango wana te Oyo ozotanda bilamba ifo vanda oyebi te ndana koya koyiba elamba mapango esangana sangana lala lulala ebele ebele te tokolia bongo ndumba azwi permis papa lupanga abeyi liboma na sansi wana bandako ya bongo boyebi yango te likende lizonga bango wana natalikanga die nguma mela mobondo nateka lupanga ye ndenge azo kokumisa nzoka lupanga famille eh? o oh, mama bisa te ya koko na bango mama bango asomba lupango te mama bango aza mpe wana aza akoma mpe na mwa bacancer eh? Si je savais eh? Si je savais wana atelaka ndambu lokola bajouaka nde banda kotela kala bakibonge eh? Bavie na biso batelaka na elongi nde bakoma na bacancer mama makasi kaka na pudele lala lulala ebela te ebela ebela tokolia bongo ndumba azwi ne permis eh. Papa lupango abeli liboma papa lupango akoteli ndumba na kati ya kikoso ndumba abimi mutakala ebele ebele te na kolia bongo na nde nini yango wana eteya bino niekese Nga ntango ngai nayoki nga dia eza nango ndenge na ye bana mama makambo mosusu eza nango ndenge ya mutu eza nango ndenge ya mutu okobeta lisolo boye ondo eza nango ndenge ya mutu mosusu akochange na ye te. Mutu bovandaka na ye, mutu bozalaka na ye, okoso obota te, me mwana, soki mwana na abimeli wapi? Abimi na satellite. Buzoba.